Batata ba mama bandeko bopusana totombola Yesu Masia. Jean chapitre 15, verset 5. Je suis le cep, vous êtes les sarments. Celui qui demeure à moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits. Car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Amen. Nazali nzete bino mozali etape. Oya kamami na ngai te ya kokobote bakoma te. Po ete kozanga ngai bokosala eloko te. Car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Yahweh na ye lisusu epai na yo na ntongo na lelo kokita mpenza po ete yo kosalela ngai po ete kozanga yo nakoki kosala eloko moko te na esika oyo. Kozanga yo nakoki koloba te na esika oyo. Pambola ntango oyo na kombo na Kristo Yesu. Amen. Tovandi na biso. Na mama na likambo oyo tozokolanda poso ya suka ya ngoyo ya mine. Le pouvoir dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bokonzi oyo toza nango oyo tozwi yango na kombo na Kristo ya Yesu Kristo ya Nazareth. Mapambo oyo toza nango, autorité oyo toza nango na kombo na Yesu. Makambo oyo kombo na Yesu esalelaka yo na ngai. Mais lelo ezali ngai te mutu nazoloba. Yesu ye moko alobi na bayeko na ye sans ngai bokosala eloko moko te. Sans moi vous ne pouvez rien faire. Sans moi. Malgré mayele na bino. Ata botanga bolobi boza ba savant na bokili oyo. Boza ba savant bosala ka ba avion bosala ka ba bateau. Mais sans nga Yesu bosala eloko moko te. Yango nazomona banda corona ebandi kino sikoyo kisi baza kopesa bato bataka kotatone bazoluka basala mangwele bakoki nano te. Sans Yesu eloko eza te. Sans Yesu zéro eloko eza te. Lobi tomonaki Yesu azalaki na laki wana laki ya Genezareth. Mais lokola bato bazalaki kotuta ye amoni bwato mibale bongo Petelo azalaki na ekipe na ye baza kopeshe. Amoni bwato ya Petelo alobi Petelo salisa ngai encombrement eleki pour nazala à l'aise na transmettre bien mateya il faut full bazala mwa musika nini toza wana bongo ngana zala awa. Alobi na Petelo sunganga salisanga pusana no boîte oyo ya yo mwa moke na kati ya mai. Petelo aza moto botosi landanga malamu. Oye na Yesu tosa na yo kameli ya bien. Amen. Na Yesu eloko ekobikisa yo nanga kotosa malako na ye, kotosa mongongo na ye, kotosa maloba na ye. Petelo aboyi te atosi. Malgré akutaki ye, Yesu akutaki ye, bazo sokola déjà bafile na bango, bayebi ke c'est fini. Tosali mutu mobimba tozu na biso awe tikali kaka tozo sokola bafile so tosokoli bafile
tobombi esika tobombaka poto ya kobandela lobi na yebisi mutu moko azokanga file kokanga nanu te nanu esili te eza na kato ya alobaka liloba ya suka nanu alobi te nazondima lelo akoloba awa akoloba mpona mama moko azali awa akoloba mpona fami moko ezali awa akoloba mpona sere moko azali awa eske frere oyo bakoloba mpona ye lelo azali awa kokanga nanu file te lukuta file na yo ekozonga ya pamba te bwatu na yo mpe ekozonga ya pamba te nanu yesu alobi te apesa ngai ameni ya bato yesu alobisa na golgota basi balembi basilisi mpona bango balobi tosilisi tosi toeshue nani ayebisi yo eshue nani ayebisi yo kozwa te nani ayebisi yo esili komone nani bato ya quartier c'est Jésus-Christ qui a le dernier mot dans ta vie. Yesu ndiye mutazana liloba ya suka na vie na yo na vie na ngai na vie ya Congo. Pour la corona liloba ya suka eza na Yesu Masia. Yesu amoni Petero ateli tanga sisi kote ya yuti Petero papa sikoyo pusa isaka mai eza mozindo kamata file sala nini bwaka Petero atali Yesu na bwaka wapi kaka na mayoyo kakoyo laki kakoyo ya Genzaret butu mobima na meka ki bisika koso na meka ki nazwe eloko mongote na yeko yebisa yo kaka esika o eshuwaki esika wana nde yokononga esika baseka yo esika bakopela kilo milolo wana kaka esika babwakisaki yo esika bakoluka yo te eza wana kaka bato batongaki yo bango te bakobeta basolo ya mapamboli na yo kaka bato bamonaka yo eloko ezanga tina bango bato bakoya odefisa bango mpe bango bato bakoya bakoma bato misala na yo na kati ya groupe ya basondere wana okozwa bango bana misala okotia bango wana bete yo bana kotekela ngai awa oyo andimi esalamelika na kombo na Yesu ndenge ozoloba ameni wana eza makambo ezosalamela yo na ntongo lelo kaka na esika wana okochange laki mosusu te kaka na laki wana oyo bazwaki te yokanga malamu Petero bazwaki te mpo mbisi ezalaki te mbisi ezalaki nango me bazangaki Yesu bazwaki te mpo bazalaki kopeshe mabe te bazalaki kopeshe bien baza bana mai bakolo na mai bana bomwana na bango mai eza lokola bato baza na luwozo bazalaka pemini yebale eza lokola bana mai batopoke balokele balibinja bango mai okokende kokuta mwana moke boye aza na kati ebale kuna azosokola bayebi mai très très bien bazwaki te po ete bazalaki mayele te bazalaki na mayele tekniki nyonso ya kopeshe bazalaki nango bayebiki soki tobwaki boye esimbi te tobwakaka boye soki tobwaki boye esimbi te toye kokangela awa boye nyonso bazalaki nango mais problème na bango bazalaki sans Jésus sans Yesu bango moko kibudi na mayele na bango biso toyebi kopeshe eza na bato bazali su na posa ya Yesu te bamingeli na poto bazali su na posa ya Yesu te a cause ya mayele na bango bamoni ke biso tosali avion toza kosala telefone oyo lelo oza kobenga motu na poto oza komona ye soki aza na hôpital mpo oza komona ye soki azokaki bayebisi ote pota yango a cause ya mayele na bango a cause ya lolendo na bango a cause ya orgueil na bango bazali su na posa ya Yesu te
Il y a le corona et bini. Pour nous, on a été limité. Vous avez nous. Vous avez bien le côté. Kolomo kamuzanga, kolomo kilizanga. Nyoso, ezayanga. Bazanga qui est le côté, mais bazanga qui est Jésus Christ. Amen. Nana il faut que nous échoué. Bambisi mutezanga kite na kati ya mai wana. Po bambisi oyo bazwa mukolo wana. Ezalaki bambisi ya mikete miya. Amen. Ezalaki na mwa. Oyo yo na ngato zoluka ezalango. Tina zote ya wana na makamuna na nsuite na zoluka. Meza nango wana. Mais pona zo yango. Ezo senga tata wana. Ezo senga Yesu Masia. Il faut Yesu azala. Sans Yesu, lokuta ati pasteur na nga. Lokuta. Akokate. Yango wana. Tango Yesu aye. Akoti likambo na bango. Akoti na kati ya pêche na bango. Ndenge nazomona azoko kota likambo ya famille moko lelo awa. Azokota ni mbongo ya mama moko lelo awa. Azokota na vie ya sœur moko ya frère moko azali awa. Azokota na likambo ya Kongo. Azokota na likambo ya moto moko azali awa. Tango akotaka nyoso ekomi moi na moi. Amen. Esikolonga kitosali ni olono. Sans moi, vous ne pouvez rien faire. Bonjour à madame Sanga Yesu. Maman, étape ya nzete na yo ate botaka ba safu soki etoni saka sani mobimba ate botaka ba manga etoni saka sani mobimba ate botaka ba avocat etoni saka sani mobimba malala sani mobimba mais soko moni kaka mutu moko aye azimbeli alongoli étape wana na nzete étape wana ekoi na se kombo nango ekokauka esili ekotikala kosala eloko moko te ekobota te po ezali branché te ezali connecté te na tron na yango na nzete po nzete te moto epesaka mai oyo ebotisaka bambuma nyonso siko yo olongoli yango kobakela na yo bato te eza na bato babimaki na 4 heures bamosusu bake na zando bakozonga maboko ya pamba mpona nini mpo ete bazokende na ndenge na bazosala na ndenge na bango nyonso bango na bango yesu alobi soki etape bakati yango na nzete eloko moko ebota te nakoki kozwa etape ya savoka na ye nango na nzete ya malala na greffe yango etape wana ya savoka ekobota malala. Est-ce que vous comprenez? Et puis boye bolobi o mais etape oyo ezali etape ya savoka ezobota malala ndenge ezobota malala na ndenge na yango te po esangani na nzete ya Est-ce que vous comprenez ngaza? Donc makambo nyonso yo omonaka na etape eza kodépendre na etape te mais dépendaka na nzete. Nakoki kokamata etape ya safu na kati etape ya safu na ye nango na nzete ya manga bato basali agriculture babe yango kogreffe na greffe yango soki na greffe yango na nzete ya manga etape wana oyo ya savoka ekobota lisusu savoka te ekobota nini manga po ezwi mai ya manga ekomi kodépendre na nakanisi explication na ngana tongo ya lelo ezali bien yesu alobi sangai kosala eloko moko te petelo na bayekoli oyo bazalaki wana nano bakomi bayekoli te yungana na kati ya mai
bazokende koyungana bambisi ya ngoni bambisi ya mitete bambisi ya minene pesanga ya mene kuba yango wana tango Yesu akoti likambo na bango ayebisi Petero bwaka na esika mayi eza mozindo tango Petero abendi file bambisi batondi file elingi kokatana Petero atali bambisi oyo amimoni zoba amimoni ke naza eloko te nazangi ntina bambisi oyo nyonso ezalaki awa bokokalakala wana na file na ngai ezalaki kokota te po akomprendre ke naza moto masumu natiaka terminateur oyo yapa yango wana afukami ayebisi Yesu Seigneur longa mosika na ngai naza moto masumu nabundaka yo natielaka yo tembe namonaka yo ozanga ntina afukami pardon yoka ngai mama naza moto motau na komprenaka te ke nyonso eza nde yo mai ezalaka yo mbisi ezalaka yo pardon nasepeli na yo na ntongo ya lelo nakuti yo esika na Yesu nasepeli na ntongo na lelo nakuti yo olingi okangama na Yesu masiya peso kotali mpo na se Yesu alobi ete oyo akangami na nga akobota bambuma ebele bandele lelo bamona bambuma na yo bamona bambuma ya molimo na bambuma ya nzoto baloba mama wana boboto etonda na ye mama wana bolimo etonda na ye mama wana amonaka moto amona pasi te okobota mbuma te nakobota mbuma te soki nakangami na Yesu te sans moi vous ne pouvez rien faire bamindele babetaki tolo bachinois babeti tolo baaméricain balobi mokili ya biso baleli président États-Unis alobi toluka Yesu président États-Unis alobi toluka Yesu so toluki Yesu te tozosila abengi bato na ye atielaka motema bato ya mayele bayebisi ete papa jusqu'à présent tozwi kisi te bapaster bakendaki monde entier paster na biso ya SCC oyo akambaka biso président ya SCC paster Bokundowa Bolikabe André akendaki mpe na prière wana o président Trump abekisaki mpo bakomprendre ete sa Yesu eloko eza te avant na continuer oyo azondima te lelo na vi na ye Yesu kaka azali awa na koteka na ye Yesu kaka na sante na ye Yesu kaka na libota na ye Yesu kaka mpona kononga ya bana na ye Yesu kaka kolia ya libota na ye Yesu kaka makambo nyonso ali kosala Yesu kaka oyo azondima te mpo bana batanga Yesu oyo azondima na ntongo ya lelo ete sali Yesu akosala eloko moko te azali soki ozali awa pesanga ameni ya Yesu azwa kontrole ya makambo na yo loba na moninga sali Yesu akosala eloko te na Yesu elonga ezali na Yesu kimia ezali na Yesu mapambo ezali na Yesu elevation ezali na Yesu succès ezali na Yesu nyonso ezali bo bazoseka yo baseka yo bo bazofinga yo bafinga yo bo bazochola yo bachola yo me yo osalaka kakangama kaka na Yesu Yesu wana asalaka na ngonga na ntango na ye soki ntango na ye ekoki akolakisaki Yesu na ye soki ntango na ye ekoki akotelema soki ntango na ye ekoki akolakisa ete nazali awa nazomona makambo minene mbula oyo ekosililo ndenge wana te na famille na yo mbula oyo bato so bamona Yesu na yo de kwa il est capable apesanga ameni ya kofanda wana sans moi vous ne pouvez rien faire sans ngai osala eloko moto
Où ça est leur monde? Où ça est leur monde? Pétez-le pour tout le monde. Attends, d'accord. Ce que vous attendez, mon époux, attends, d'accord. Vous attendez. Mais tant que vous soyez, tant que vous soyez, oh, ils allaient qui compliqué et comme facile. Oh, ils allaient qui difficile et comme facile. À boire à filer deux fois, ma lembe, boîte tout. Bambi c'est tout. Tu as boîte na yo na ngana tongo ya lelo etonda. Filet na yo soke ko pasuka pasuka. Soki nzambe apamboli yo ko pambola yo mukete ko pambola yo na ndenge moko bato nyonso fo ba. Problème ezali kaka Yesu. Sans moi, vous ne pouvez rien faire. Malataloni na Yesu. Lazare a fait couper. 4e jour. Yesu aye kobima. Yesu aye kobima. Asala kana ngonga na tango na. Asala kana ngonga ya pasteur na yote. Papa pasteur ozola nga tika lo beno nga soki na sambeli mbala moko te. Soki na sambeli pona yo. Na tiki ngonga ya Nzambe sa. Aïmsi et pas ya maman na Malia. Malia lobi tala fetio ba bena kiyo. Ba tiyo de sera ya mutuya. Tala kiti ba pesio. Ba pesio kiti ya honneur. Ozo mona te, vino sexy la ki. Feke bon wani komi matanga. Mais yo zawana. Il faut battre moi na ngai. Yo ba yiba ki yo ya ki na fete. Il faut pas la présence na yo. Il faut pas qu'on ait ma cabriose comme ça. Yesu atali Maria lui. Moi si. A bengi femme. Moi si. N'a yo likambo. Tango na ngana no ekokite. Maman. Pona likambo na yo zoluka. Tango na ngwezali. Amen. Oh yoka. Tango na ngwezali. Asala kana ngonga. Yesu akuti aye akuti Lazaro asi apoli na kati ya lita malaka ya ni soko zalaki awa ndenge na yebili yo wana yo awa ndeko na biso bakundaki yete ataka iko bela maladi yango ba ni cancer de lokuta mais soki ndeko na biso akofi pour yo absence na yo absence na yo ndeko kesali bakambo ya boyo absence na yo mama absence ya Yesu na ndako na yo eza na bateka absence ya Yesu na misala na yo ekomema badega Mana talobi lokolo oye mobimba. Alléluia. Amen. Siko lokolo ye na yebike nyoso yo kosenge pa ya Nzambe. Nzambe akosala nini? Akopesa yo. Dans la minute lokolo yo ye. Soko lobi ndeko na biso apima na lilita atabi bankusu. Akosala nini? Akopima. Donc eloko tozangaki. Tozaki na combien ya kitoko ya kokutela Lazare. Cercueil tosobi à 5 000. Les boulons dans les copeaux tosobi à 20 000. Mais eloko tozangaki na makambo nyonso tozangaki nde yo. Mais lokola yo ye mambo masobele. Matanga na biso lelo il faut comme fête. Amen. Na yo ka meni kona sekisa wana. Lelo lokola yo ye wa mambo masobele. Bato batonga ki biso lelo bakomona. Ce qui était ici. Ce qu'on a qui présence na yo. Nous sommes comme les bisous. Pose la qui te sans toi. Et le retourne à ça. Na sepeli bingi na tongo lelo yeko luka pasteur muye kato yeko luka Yesu. Amen. Lelo de Yesu kaka. Amen. Ba yombe wala bi Yesu kaka. Yesu kaka. Montre mon sous azali. Yesu kaka. Sans moi, vous ne pouvez rien faire.
Saoul azalaki mokonzi roi mais Goliath a terminé Israël afingaka na ye Israël ntongo midi banyakela kati oyo biso nzambe ya bala yamu bobimisa kaka mutu moko na ngambo na bino na nyefa yawo na tuta yawo na katakata misuni na ye ndenge bakataka misuni bakataka mapa ya communion ya mission eska Saoul azalaki azolenga soki bayoki mongongo ya David ya Goliath bango nyonso mwana eloko nini bazalaki nzambe alleluya amen ka David aye kaka boye ka David atuni Saoul papa poni bokimaka mutu moko alemba nzoto te adécouragé te mpo na tata wana nga lelo nakokutana na ye problème oyo etungisi yo lelo ezokutana na Yesu oyo emelisi yo pema lelo ezokutana na Yesu oyo babengaka balobi impossible lelo ezokutana na Yesu ayi bokimaka ye mpo na abi lelo nga na ye aoyeba Saoul atali ya mwana tala nano kilo ya tata wana munene na ye tala nano yo ndenge oza machombe boye yo kobanda abi papa ko néglige nga te naza na nzambe oyo aza na nzambe alobi amen bato baza na nzambe bazali awa te esika famille na bino ekokaka te nzambe na yo akokoka oyo libota na bino elokaka te nzambe akokoka oyo kongo bakoki kosala te nzambe akokoka soki basava ya mokili oyo baminganga ya mokili oyo bakoki komona kisi ya korona te bazwi mangwele te Yesu akokoka David azali na eloko mosusu te ayebisi bango lelo mokili mobimba bakoyeba ke Israël azalaka na nzambe. Aujourd'hui toute la terre saura que Israël a un Dieu. Azobetela nzambe na etolo alobi na ye na nzambe na ye na eloko mosusu te na ye na nzambe mpe alobi epai ya Goliath nazali na lance te munduki eza te eloko moko na maboko na ngai eza te mbeli eza te likonga eza te me lelo bokoyeba ke elonga epesamaka na bambeli te na minduki te elonga ewutaka epai na lelo bokoyeba ke elonga nzambe moto apesaka elonga na tongo lelo nzambe nanga alongisa yo alongisa libota na yo alongisa korona alongisa biso na korona alongisa mokili na korona alongisa Kongo na korona alongisa famille na yo na korona lelo bato bakoyeba ke naza na nzambe kaka nzambe sans moi vous ne pouvez rien faire. L'Amérique mutuka ekufi mutuka wana babengi yango Ford mutuka wana babengi yango kombo nango nini Ford loba Ford eza mutuka ya baaméricain ezalaka kitoko ya munene ya kitoko tata wana azalaki na mutuka na ye Ford ekufi ntango ekufi atelefone na bamécanicien oyo bazali bespécialiste oyo babongisaka Ford baye bamécanicien wana bameki eloko moko te mutuka etrene na nzela esali kutu embouteillage likolo ya mutuka wana baembouteillage ya kosakana te mutu mosusu ayalbi nga mpe na bongosaka Ford apa nini eza kuna oyo aya ameka eloko te oyo aya ameka eloko te oyo aya ameka eloko moko te babengi balobi boke na usine oyo basalaka Ford bato basalaka Ford baye bameki eloko moko eza te bamoni tata moko na mwa coupe na ye ya salite azoleka na ye akangi maboko bo azotala bango namoni bino bomeki est-ce que bokopesanga te nga na meka kole mutuka alobi na ye dilongana yona bato balonga kutu bameki bakoki te bongo yo bamécanicien bespécialiste tobengi bango tobengi kutu na bato ya isine bayaki awa
Ami papa pardon na bondeli yo. Fongole nga kaponga na meka. Kota na kati. A koti na kati. Ba fongole kapo ali démarrer. Akeye sika ba bouger za la kakani quoi. Mutu ke démarrer kate et démarrer. 2 minutes. Ami papa kanga coffre tene na yo. Kono mutu ka kita zotu na yo na. Yo na. Ngana. Ngande Ford. Mutu ko ya Ford, nga mutu na inventa ki ya yango. Ngande mutu na sala ya yango. Nga mutu na yebi nini na sala yango. Ngande mutu na yebi mayele na yango. Nga mutu na yebi eloko ne koko déranger na mutu ka wana. Ozali awa? Amen. Na likamu na yo na ngai zonga kaka epai na Yesu Masiya. Zonga na Yesu. Soko moni Yesu eloko ezangi tina. Okolo koluka ye okomona ye te. Sans moi, vous ne pouvez rien faire. Sans ngai, osa eloko monte. Mama oyo aza na boutique ya kitoko. Boutique ya kitoko. Boutique epeli moto. Boutique epeli moto. Boutique nyonso eziki. Encore ezaki na biloko ya plastique. Biloko ya plastique esungaka pena po moto epela bien. Mwana oyo azalaki kolala kuna abikaki. Moto eleki makasi babuki kobuka babendi. Eloko moko etikali na kati ya boutique te. Mama oyo alobi papa pasteur. Na mbongo nazalaki na yango. Na oyo nazwaki likelemba. Nyoso na keleki lobi na sombi biloko na tonisi na boutique. C'est comme si moto ezalaki kozela na tonisa biloko na boutique ne moto bitumba ya munguna. Ayi papa, na mbongo na tekaki lobi na tekaki kotika na minute oyo. Na minute oyo tata muyeka. Atandeki na pesaka yo mwa dini boye. Atandeki na pesaka yo ke papa lelo na zuite doit ticket ezate. Nazali eloko moko te na tekaki nango kaka Yesu. Alléluia. Oya azala Yesu na yo kameni ya munene. Oya azala Yesu na lobi ato longi lelo te lobi kolonga. Ata lelo ba moni te lobi ba komona. Est-ce que bato na Yesu bazali awa? Oh, mama ya lobi na ngai na tikali na eloko moko te. Kaka Yesu. Dona minute oninga na zali awa. Ata lobi na nga soma mokate boye na kosomba te. Na teleka na Yesu Masiya. Oh, zana Yesu pepa wana ko. Koni ozana mawanengo wana. Mawa likambo. Jean 10 alobi moyibi ayaka. Koyiba, kobebisa, peko boma. Na moni ba yibi nyoso me ba yibi Yesu na yote. Amen. Ba yibi yo libala me Yesu azali wana. Amen. Ba yibi yo santé me Yesu azali. Hey! Oza wana? Amen. Mama na libina nga papa na tere kaka na Yesu. Papa muyeka oya, to sala veiller. Oya to sala veiller. To sala veiller wa kaka na boutique na ba tolo ezate kaka wa. Veiller. Mulimo lobi kobanga te. Ngai nazali. Amen. Mulimo lobi loko musute kobanga te ngai nazali. Ngana Yesu. Kobanga te ngai nazali. Ngana zako sera mulimo bibisa maloba mususu. Mulimo alobi ngai nazali. Yesu azobeta abi nazali awo. Ata nyoso esikeke na. Mama wana avandi. Atekeka mwali puta. Abandi koteka malewa. Azaki na boutique ateka pe malewa. Nzoka na tango azaki koteka wana. Ezaki na mwana mbali moko atanga na campus. Soka ye asomi mwa ndunda. Ya tuni ye ndunda koko lia kaka boye pondu ya pamba. Kamata mwa Thompson atelier na
Mwana mobali wana akende poto. Alléluia. Amen. Akende poto. Aye na ba conteneur mibale ya bilokos. Biloko ba teka conteneur mibale. Atali na famille na ye azomona moto amalonga te oyo akoko opesa teke na ye biloko. Akanisa alebi mama wana oyo azalaka na boutique na ye azali koteka na malewa. Oyo azali kopesa ngai ba Madame Mousou alobi mate songo ya papa boye ezangi likaya kozwali mokolo ezali yo mpo kosala mbongo. Komonaka moto eloko pamba te. Yesu ntango abimaka na ntango mosusu abimaka mpo asala yo deja okomi makanikali olali deja ozondima lisusu mpo ayaka mpo atombola. Mwana mobali wana ye akomi mais nini wani nyonso esikaki aye kokuta ye kaka na mwa malewa na ye aza kosanda. Frère wana mpe nakomikitisa na ye alobi ata towuti poto malewa oyo toliawa bambula na bambula tielanga nano malewa na ngai ndenge nazali komesa bazomona mutu awuti poto aza kolia malewa bana mama wana bayebi ye tonto oyaki ntango asilisi abengi mama na pembeni mama naza na bacontener mibale eza na nzela eza kolia ya mataki na famille na ngai namoni mutu ya malonga te nazopesa yo yango mibale otekela ngai nazotiela yo tano soki oteki mbongo ya likolo yanga te ya yo nayoka meni ya mama wana afongoli contener ya liboso ateki nano akomi na contener ya mibale te asi azwi mbongo nyonso ba contener mibale. Tala eloko ezoboma yo oli otika yesu aselo bakalikile mais yo olingi bakalikile na yo petelo azoyebisa yesu ke topesaka na butu te topesaka na moi te topesaka na butu bisika wana nyonso kutu kuna mbisi ezalaka te mbisi ya malonga ezalaka me lokola yo olobi na maloba na yo natosi maloba wana yesu aza maloba Jean 1 balobi ete maloba ezalaki nzoto Genèse 1 alobi ete na ebandeli ezalaki liloba atambola liloba maloba oyo ozozwa awa nyonso oyo etambola na yo mama etambusa libota na yo okomona clair mama wana ateki akeye epai ya mwana mobali wana mbongo na yo ya mwana mobali wana mere ndenge nini mbongo kontene wana mosu esili abi te ngai moko na debrouille oyo yo ya anakendaka azongi na ye na ayi paster ntango nafongoli contener ya mibale sikoyo nazoteka motema nde naye kozwa fond oyo nga nazwi na vi na ngai ti nateka commerce nataka na yango te nateki malembe bo balobaki tokotala ye aloba lisusu ndenge aloba aganga lisusu ndenge aganga na yesu kokanga kaka na yesu koloba kaka bato bakoloba bazali awa mama ozoloba na tongo lelo ozoloba oyo balobina baba na bino aganga lisusu ndenge agangaka na tongo lelo koganga zelanadima na yensa bato basimba na ganga awa bakaki ba prière na loya tata makabi baya soko tia bakele ndenge ba tia nazali amen yekisa ba
nazali. Mikolo na ye matata na wenze. Kaka ninyo. Loba ninyo. Loba kaka. Amen. Maman na lelo atana boutique. Oya azalaki nango liboso za mayoto. Lelo kwa mutuya na simbaki. Ami papa nazali su ndeko mongote. Na tireka kaka na ye. Na Yesu. Oya ndimi ke na tongo lelo atireka kaka na Yesu abali ko terna ko beti na Yesu. Na molongo ya bato bazwangolu na nzambe na kokyo wanga na te naza na kati na tomboli maboko na njimi na motema mobimba na ngai yawa ngolu na ngolu misala nekulusu ememelinga bomoi na merita kiteo